Voilà. Voilà. Alors, merci beaucoup. Ba brochette moko kuna te. Oh, ya solo. Ah. Ya moto moto. Hein? Tala en fait. Sanga street yende. Voilà. Nora tendance au palais na haute. Voilà. Palais c'est la paquet paquet vous vous mbisi. Da ah bato ba mela ba lia mbala mo ba brochette. Ah voilà. Boye nde ezalaka. Donc awa vraiment. Cuisine makambo awa. Voilà. Bamiso wana totumba yango awa. Voilà. Mais ken mpe na biso toba bato tolingaka te mokili elobela. Eloba pourquoi? Bato baleki biso boye bazali ebele biso ozangaka. Mais nana oyebi ke bo bo déplacer Fikin. Ah. Bo déplacer Fikin. Na bango epesameli motu nyonso non? Ah. Divine moi de l'eau. Feti exagéré, exagéré, beta. Te na meka na meka. Loboko ya mama leki. Loboko ya mama. Mère leki na nga roulage, malamba na tembe. Voilà. Ma roulage hein. Oh tolia na restaurant chez Boduga yango. Ye yo yo. Ah voilà, voilà. Ke na meka ko. Ke na ko to tembe. Wako mbeli, wako mbeli. Oyo eza mwa petre mais bon. Ah voilà, voilà. Tolia yango toujours na cadre ya idéologie. En tout cas kitoko makasi. Kitoko mpena makasi. Pourrait déranger biso groupe déranger te edi mawa na otonga na ma oto dépasser su mbongo oto somba su groupe. Ah ben groupe sikoyo. Moi ezanga déjà déranger. Oh. Le sucré yana. Voilà. Wana biso chez Nana Boduga. Toza chez Nana. Donc bomona a chez Nana. Voilà. Alobaka mingi te. Ya. Mama. Oyo eza lopango mobimba obi eza banexe eza na kati te oyo eza mpena palin donc palin ya nana boduga bato bacomprendre kaka niveau oyo eza makasi donc banexe eza te banexe eza te donc lopango mobimba nde place nana alala oyo place nana boduga alalaka donc na baedina edi badiata donc otisanga na salon salon na nango yaka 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 omonaka na salon nana ezalaka te nana nazoya te nazoya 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 C'est naturel. Ah, non, non. Oyo eza ndako na ngai. Oyo eza ndako na ngai na kota nde na yo. Obike nayaka lelo. Nayaka te ndako no ezala kitoko boye. Nayaka lelo. Yo na ngai di badiate en tout cas félicitations ndako kitoko boye en tout cas félicitations. Ministre. Voilà, félicitations. Nana Boduga. Obomba ndako ya kitoko boye nde. Ndako ya kitoko boye na kini. Bon, nga mpe oyo eza palais na nga nana. Nga ata oboyi na yo eza palais na nga. Tozalaki kutu na jet. Ça c'est le verre de vin. Donne-moi le verre de whisky, le carré là, le petit carré là. Tozalaki kutu na jet kutu tozwaki image bo na parler na babangani. Ah, ken Otu ba whisky. Nalingi te nalingi te. Eh, otu ba whisky. Edi alinga te nga na makambo ndako bato bafilma te Ah, Boduga. Donc, Non, non, voilà. pas ça. Le tout petit carré. Nana Boduga surnaturel. Ken Moi, moi, so- Ken ndako te ndako te bima. Ndako te. Merci, merci Nana, Ndako te, merci. ndako te. Merci. Ok, en tout cas, félicitations. Hein. Félicitations d'abord. Voilà.